bandeko na ba congolais partout dans le monde, bon s'abonner na version Nouvelle TV. Version Nouvelle TV, ba gag, ba film, nyonso etali culture ya Congo, to s'abonner massivement na kati ya version Nouvelle TV. Bon s'abonner massivement. Siècle, c'est pas pareil. Ayuna. Bonjour, bonsoir chers abonnés fidèles de Version Nouvelle TV. Merci d'être toujours à la page de votre chaîne préférée. Moi je vous aime beaucoup parce que vous êtes toujours à la page. Je vous demande de s'abonner massivement. Pourquoi massivement? Pour bénéficier de nos actualités. Comme l'actualité d'aujourd'hui, c'est une actualité fantastique. J'ai pas relation comme une statue à père. Ah, c'est comme ça. Pourquoi on a comme une statue à père? Parce que bah inauguré pendant le confinement, bloc qui bloqué. Ceux qui vont remarquer peuvent changer couleur. Mais statue pour répondre plus histoire comme néné. Parce que avec numéro 1, attends, numéro 1, il y a musique na biso congolaise. Parce que Azaki international. Elle m'a tout à ça le bloc ya ko sala ki yemoko. Pourquoi tu t'es mis pour sa statue? Toyo qui ba nous. Papa tika orchestre. Pas manda chante, famille comme qu'on réclame orchestre. Ni on a plateau na biso toyambi babi moi na ya vieille ya makila JR Lutumba. Pour ne pas dire Junior Lutumba mais JR Lutumba yé abati par relation. Mais maintenant la version Nouvelle TV, to me kana ko la vérité pour manda ay ba kotika orchestre bango. Mais si je parle le même langage avec mon réalisateur, balobi Medi Okonda. Soko ko balancer pour te to ba ko inviter na biso. Merci. Version Nouvelle TV oyo kantangwa nanga nyonso awe information awe actualité ya bien awe mama nyonso awe. Merci à l'équipe technique de Zong Nakata Plateau na biso. Je profite pour dire un grand merci à mon big boss papa Jean-Pierre Moumou papa. Des gros coucou à toi. Pourquoi pas ma grande-mère chérie Thérèse Moubanto et à mes deux garçons chéris Billy Mitton et Francesca. JR Yéyo, babi mouto mo qui les a loués là. Oh babi que ce coup d'alimi la France va compammer ma banga parce que baza va enfant prodige. Tant papa qui n'a pas moi il va kima. Ba moni que via zone va comment songi la orchestre va bonjour. Ouais, bonjour. Avant la bande, on remercie pas tous nos supporters la mission de Maxime Zambé à Zambé toi aussi. Junior, tu comprends babi que yo na bien manda au pesi mwa boy. Junior biso to yeba ka Tindenga baby a robeta biloko na yolo na Kamina. To tikala ko ka Junior te. Mais pourquoi le lovi a kufi Junior yo comme wela orchestre na bima? E balena minela misingi mabela ya Afrika. Ezali na semole ya pinzoli ya pasinanga. Sacrifice nini lisusu mama ozena kosala. Na loba mingi te. Ngai JR Lutumba so na bina kimaki papa ngazaki na papa. Autrement dit, monument bâti mkolo bachango papa alobi a besi orchestre pas manda mais to beta wa ba journaliste na biso mususu ba bomba vérité to beta awa ba président ase kwa zalaka ba journaliste belé bazalaka to beta papa tikali ye moko po ba musicien ba ndor travailler na ba ya tout ba ya aimé ba ya épine ba sepela ki na ngote autrement dit na biso na ba tout. Quand papa a sali émission atikeli manda mouvement ba musicien nyonso balongwa batika papa ya biso ba yenanga. Si vous faites un monument, le gouverneur Mboka Baserouana, Yandre Kimuta, Léon Sommet, ministre de la Culture et Arts, qui a Godard Montemona, Babité, mais papa, nous avons photo de orchestre, habité à Zaran orchestre, na beta un monument. Tu as bien manda yemba yembati. À Kokate. Quand on a une pratique à l'orchestre, ça veut dire qu'on ne fait pas la vérité. Quand on demande à on est pour bon, on y va faire un abattement et na wenge pardon. L'artiste non sa wenge ba président tout le monde a bino ye JR Lutumba. Na manqué na bino respecté mais nazo réclamer eza droit na biso. Droit na biso eza ke bati ke la so mouvement na ndenge sa bono. Manda yemba banzemba. Mo banzemba le roi ya bana OK. Na papa Lutumba. Ba grand chanteur ba yemba wana. Ba grand chanteur le roi ba Carlito. Ba fait Malange, ba fait John Poi, ba papa Madilou, ba papa Ndombe. Vous comprenez? Ba to na yemba wana ba tembre wana. Manda ko kangote na beti na ye. Tant to beti awa to ke papa le photo sangana. Jalousie. To beta na yolo, jalousie. To beti ya kedi kintsala beti na akufi na mbinza, jalousie. Ya monto benda to beta to ke beta orchestre na biso. Atike la biso kana itawo ezawa. Mais pour bandi meloko olo ba solo ke yo ko simba orchestre papa. Beta na bor mo papa ko to ba yo ka o. Baba te ya zo mérite orchestre. Bande ko na baninga baswa bo mengo maboyi ko salisa ngai.
kopanza mama omokolo nakokufa barishe bakomonana bokokundanga na sanduku ya malonga vedete ya Congo cotisation ekomande ya concurrence towela nde batitre awela batitre tant papa kufi tant papa zalaki bango bazalaki ti sikonde bowela orchestre famille ezolobani parce que papa atikaki orchestre pas manda j'espère que maman azalaka wana maman alaka siko manda chante pe azoka par na hier asala orchestre pe sa bino famille pourquoi bino tukoni na bokota nga pe na basusu nyo ezokota o parce que ngana na sika nango eloko tozobeta toyoki pe komoro ke yo na bamisa ya gezi mawote bosala featuring yo ndenge nini yo obeta babwaka papa biloko akala okomobeta featuring na ba musique profane ça veut dire que yo bebisa musique à papa yango papa ebaka atikani manda te omoni biso toza baartiste soko swinga na beta drum abeta akida so moninga sengi aide na ngai na eloko na ye na oboya te eza mpe lokola yo lobika tosala émission na oboya te babandeko biso toa bachaine eloko ezobomoma vie wana eza nsima ngolo mpe manda wana ya mouvement na yo ti biso mobananga moko te ya dadi lutumba abeta akida Ashia Lutumba na yembaka beti na biso no Lutumba ayembaka donc papa za na fleuve ya artiste omoni mutu soka koli papa ndo ebisa biso ke maseke na moto ntaba e apona kindoki te mais za pona défense na ye soko yambi mopaya na ndako kowela na ekiti te tikela ya fanda tondo mona ka manda soya tondo za na bandule to mona manda ndoboya affaire manda boya afani ba boya papa wemba et tout consort mais ko tikela yango bena a te na ebite ako ka charge wana te. Merci na sepeli mingi vraiment je profite pour dire un grand coucou à l'objet moko cordon ya chien na biso babi dodo bisalu ngala bien que dodo bisalu parce que ça la musala qui tokona osenga na régime na biso ce ko balancer biso nene les mots version nouvelle TV le temps que tout se préparer ba question version nouvelle TV oyo kantangwa nanga nyonso awe information awe actualité ya bien awe mama Angier, mona manda uta na kati ya wenge ba wenge za musala parce que na wenge so za na muzungu ko kote mo telema ezali yusko ndingo wela orchestre manda yo se préparer déjà na mbalu oyo déjà que dans ça beneza ko binana na kisi na makasi parce que pour musique akino ye banana yo ko limisa ngai poza na kati ya domaine ko ba bigeza monde showbiz opesi makambo yo za na makambo oyo opesa pozo loko papa ndo ebisa biso ke okoki koleka mobange na bilamba kasi na matabati maza na mwana oyo avande sika ba balola misiki lokwa potopoke sila moto balesa bana nzungu ezali biso ba Congo nzungu benezali ye moko papa asalelaki ki chef coutumier nyonso ya biso ya famille ezalaki ye nyonso ya biso ya famille ezalaki ye donc nzungu ezananga moko te nzungu eza ya pesa makambo amona pe na opesa makambo. Monsieur Nzungu ezali normalement ko to koleka le biso to déclarer kana nzungu ano ko benda pepe orchestre bilongo manda yaka o invoquer azongi te orchestre c'est que nzungu mo c'est omoni soki na lobi na sala ngo bongo eza lokola mémoire à vie oyo l'équipe munene pardon mémoire à papa oyo l'équipe munene omoni ba conseil o apesa et pas manda ko kangoti manda na timbre moko papa ateya biloko bateya na ba église na ba nzembo na ye donc etant que biso mo bana na ye olobiango bien to luka to bima mais to bima kana eloko na biso moko na simbi nzungu ya makasi mais na eloko na biso moko ezake yaya ngai nazaki na orchestre na ngai wana papa na ko kota na bana oke mbona beta na monument mais à part wana nga beta na papa de atro abeta na papa trop na lemba na yemba na ba vendombe na yemba na ba vejoski na pesi ku Yannick Ndombe mbote na pesi ya ba bindombe na yemba na ba papa na ba Tade Alba na beta na ba Olivier Timanga mo ba tontanga donc na beta na ba Vesha Kembo ba donc na beta na bango tout donc na mwana oyo na vandi esika li solo ngeza oyo ba speaking ma ezaki mais biso to mona ki na ba maître Kings ba kota na masolo orchestre pa monter ba bima na ba carrière na bango moko pourquoi pas epende ngo fungola ki orchestre o mi bimela na carrière no mais yo ko yo songi simotali so orchestre te makambo nde na monye pesi makanda soki ezalaki papa akufi monde ve madilu atikelaki orchestre po bamisicien bando travaille soki papa atikaki yango ata biso nga mpe na kati ya ngai nazala tonga se retrouve mais lokwa papa apesi yango moto ya lokolo mosusu wana ezodemba wenge ebetaka totano manda nano carrière ya manda ana combien de chansons oyo esimbi koleka banzembo papa Lutumba eza te na carrière ya manda à part kombo ya Lutumba mokonzi nini akolinga koyamba manda na kombo ya orchestre ne tango ya wela bana oki bon et bongo wenge référence nani awela ngo biso komoni pe na biso emongo en plus na osenga na ye pardon
oza vie oyemba trop mais bongisa posi ya kutumba ye waye bongisa pe nanga ve mango batikeli OK Jazz namona na ba banderole pona kendo oyemba tikuna namona na ba banderole za kaka OK Jazz mais ndenge nini pe koma bana OK emanda chance eloko zoswanga yango wana kombo ya papa Lutumba eza wapi mais eza orchestre batikeli ça veut dire que Momo avait Lutumba eleki et comme Momo na même na comprendre ba peke vieux faire rigolo guerre d'esprit nous baza entre Borni Balais au Pessi Bomba omoni ndeti na likambo wana nazo regretter makasi po Shetani aza mwana oyo ya papa Lutumba oyo bayembane nzembo esala succès Fali aza mwana oyo ya papa Lutumba oyo bayembane banzembo oyo abeta ba accompagnement na kati ya banzembo na ye omoni soki vraiment ndo ofinga bango tango bango ba otake yo mama o salir image ya papa Lutumba oyo banda musique tesika komi pe ya sonam aswani na motute baleki nyonso bazalaka baleki na ye bana nyonso bazalaka bana na ye Mfere ayemba nsembo na papa Lutumba simba yo fait mando emi nsembo ni na fe Lutumba oyembite nga ba misenyo nga no mona voir même Pepe Kale azoya ba préparer trahison nga na sawana Frère Gol azoya ba préparer nsembo ka imbeshete nga na sawana manda yo bozoza ozoya nga na sawana mais na comprendre omoni machine eza mukie soto ba Congo que c'est au pouvoir c'est au pouvoir Babi imagine avec ça moqué c'est au pouvoir président manda chante papa ngina lo babu pourquoi pas tellement que papa aza antenne à monene ya musique ya biso a bongo komona babi na biso nyoka longo papa nyoka longo okimona ba mombi label entourage ou travailler en affaire donc bango tala likamoza yango même ko kanta manda chante peut-être ba ko sala bino sangala ko te ba ko harmoniser orchestre avec bino ba le travailler encore Bon, moni balobaka boye mona mokie so azoloba mingi liboso bakolo osika za ndoki ngai na président Azekwa tosololaka nakendaka kuna na papa nyoka longo tosololaka nakendaka kuna ye moko manda chance aza conscient ki afandisaka famille na biso ntango papa Lutumba kufi alobi ke papa Lutumba apesinga mouvement au pona 2 ans wana papa ye moko aza vivant apesinga mouvement au pona 2 ans soki na memi yango bien te na kozomisela yango famille me maloba na ezokanga ye malobanezo kangena yolo place ndo beta na kamina to beta asute na yolo place ndo beta na kamina to beta asute sko yeba na okia mabeta awat ka otambo na komba simaro ko senga ba instrument papa Lutumba kufi yo na oyete oye a komi yo na ndaku te oteleme bando senga ba instrument batombokela donc komba papa Lutumba o tambusango to beta ka wapi ba mikonzio bando kolanda papa Lutumba bayaka obina musique ya Lutumba wapi tango biki wo senga ba instrument ça veut dire que papa chinda kufatika siko moni ndeti ve wana ata ve moko machine ya muke na odimine yo ndeko besenga ba instrument mais papa Lutumba yemo atiki 4 paires instrument 4 paires ya instrument obiso tondo répéter non tondo beta yo tango papa kufi e falaki oya na famille olela na biso na mawa yo kita maman awa oyo wela ko sala émission pour appeler instrument eza bongo de papa Lutumba e pa na biso tondo bende baoba azadi baoba azalaki ata bobo mwana soka ye akopesa ka lisete papa yebisa ngai boye mwana nkoi soko moni na makila na monoko kokamwa te mwana polisa ke na koboma papa polisa te na koyemba na masisi mwana sana ngai likamukake mouvement na so ekomi pana ngazi ya Lutumba après baoya papa tendai papa na tete tendai moninga ya papa Simaro to banda ko salame to yebani mwakala ba beda suba oya na okota pe mwa relation mo ya ba jeune pe mandate ni les autres angles les matchs de la décision parce que hier la zone du groupe de famille il y a une personne qui a son national ni ne peut sur pour ça mais le autre décidé au cours de la orchestre c'est que manda d'autres ça la versement parce que papa peut se orchestre papa dit quand on va côté il y a ça dans la famille parce que c'est la famille donc à dire respecter versement de mokolo na kokoma mobange masivi nayebi na kotambola na nzete na balamala nasengaka likuta mponga na bikela damoni monga manda to alango besoin te manda mona biso te apesa biso mbongo na ye te amoni manda chance azwi na vie na ye oyo papa Lutumba tikeli eso to récupérer masolo wana manda ari mais pourquoi nango besoin parce que ça mbongo ya orchestre ayaka te manda mona biso te ye po na ye nde bapesa orchestre bazwa mapata bazwa kishasa bazwa batia yango na mutu toza na charge ya bato toza na charge biso moko bana na ye ntango papa azali présent tondobeta na ye papa simbi gida tozobeta na ye makambo na oloba ve manda yebi toyemba ye moko na ve manda bapodium moko mbalombala
oka biso na kini nde babike Congo eza motema mabe bapesa bato chance te mais ba grand journaliste oyo bazalaka jour ya événement eza ba image ane eza témoin ba image ane ya témoin na pona parce que message ni oko senga na bakonzi ya mboka bato bakofina musique à vie so eza po basunga yo o récupérer orchestre manda chant message ni oko pesa bango bon nga message na ko pesa bango ba cadre tu ya mboka ba papa Lutumba azalaki masa ya bakonzi ya mboka osunga nga mwana bino J.R. Lutumba nazo bundela eloko oyo eza monument papa Lutumba alobaki totambola na kombo na ye me na ndenge ya bien totambola na kombo na ye me na ndenge ya misala mosala na bino oyo papa atiki ndenge tolelaka ye ntango akufaka ndenge mpe fo tokanisaka ye po papa Lutumba atiki banzembo oyo eza balivre de livre de livre de livre donc mwana na ye moko ezala bien mwana ne moko atelemi ainterprete banzembo na ye ke ezala inconi moko atelemi ainterprete banzembo na ye mais famille ezwa eloko te. Moi si je comprends des soucis parce que famille est parce que na kota orchestre papa pesa qui mais ce que son mandat pour nous ça veut que le na comment ça nous parle na bino yango tikeka na robeta lisolo moko tokenda kobeta na kamina ba mission na ye ba yembi pe comme un décan biso to yembi ba bambanga mbongo pa majani mbole bambinga mbongo roza ata ba $170 na sumo na tie ko kitana nga manda ebisa ngai yo ya uzwa mbongo ngo ande ku tolobela Lutumba ngo lelo mto pesa bateau ba transport mais tandis que tant on doit ba répondre on pesa soit transporter ando pesa biso donc azana mutema mabe papa Lutumba azalaki aroza na biloko 10 azo préférer pesa batu 9 ye moko tika na moko bankatra batu bongo pour répondre à la question ceux qui mandent d'achat à décider après ça rabino mbongo ya orchestre de tika ya la te biso toza besoin mingi ya mbongo te ko papa ndo eksanga J.R. yemba na mbongo na eza na baposha batu toza besoin kaka ya osatire wana ya bana oke esonga na famille na biso avec J.R. Lutumba à contrôler c'est tout les avez bien ngapé jeune boy non ça ne s'appelle pas papa ba oya pe raisonner sur Lutumba à travers moi nanaï c'est bon. Moment j'y profite pour dire joyeux anniversaire à toi la reine de J.R. Aïcha Lens ba joyeux anniversaire à la famille on connaît une le siko ndenge nza message ni ko pesa manda chante en direct kwa yoko ka ngai J.R. na lobi ye manda soki manda soki président soki na ndenga e bokongisa biso banga J.R. na bito bongisa to songa to tala ki bien zongi tela biso orchestre pour éviter mekana pour passer message ye manda o ka bon ve manda na yebi ko so banga na palais message na ngesa kaka au lieu biloko moi préparer mbangu okola yozo wela orchestre ngana sengi o battle déjà au 5e émission yakana batu na ya sima oyo ozobenga bana oke ngape na so batu na ya sima o ba travailler kina papa Lutumba to emba 5 chansons un peu Lutumba muta yembela biso te ata 6 ata 7 ngana après yozo ba producteur yozo danger biso to lukanzela partout ba ocha na roya soki yo yembi banzemba papa Lutumba na bien bolekanga nga pesi orchestre alors soki le fait de cette yamba la manda chacun de okimbe ko chebi mana ngai na vandi déjà na ndako oyo encore ina kobanga makelele te ngana ovanda na ndako oyo bakonza mboka ba o déplacer ba oya ba musicien nyonso ya mboka ba yebi mwana atelemi awa eza recevante te monitor muda kufi net na internet ngomza oh aventurier boy te biso mna toza bana ya papa oso ata Félix aze bakitia so katalinga to kosolola faire gola to kosolola fali ngam na ndo yamba bango on comprend ngam na ndo yamba bango na osenga kaka Congo pesa ba tu chance te no pesa pe garçon chance les abe dans ce que l'angle sa vie manda nga la pesa rendez-vous yaka to kuta na émission biso mi ba eto ba vérité polele po yo lo bala mpanzi na vie manda pa lo mpanzi na ye po vérité bi mais éclater na miso ba to bon sa programme to yamba yo na vie manda kadimatala balingi kokundanga mobesu nazali kopema nanu na kufite oyoyo fote ya manate o fote ya komelesan atekeli biso elamba ndenge moko bampangi ye demanda yebi ma message na kaka yango wana na oloba na oyemba po bato bayebi nga te ba comprendre que mongo ezali message jamais za kokutana kaka asa na numéro na nga pe na sana oya ye abenga bengi ba journaliste na oya ya bitumba te na oya na oyemba na bango so ya gagner to ziku to pesi eti kasi na che batel na ye mais dans ce pays là on va message moko na bana poto parce que bana poto ba lela papa Lutumba message ni au pesa bango parce que les minutes on doit appeler wasu kao yemanda poto nyo so bozo liate donc yemanda mikolo liba moko ça peut pas kinga na
Ouais, message na opesa bana poto ngamo famille za no belé José Lutumba, na mona Sylvie Lutumba, na mona Robert Lutumba, na mona Patience Lutumba, na mona Laura Lutumba, famille le sens soucière yo bana poto nyonso ba ona yebi boleke belé ba ope na yebité artiste na bino yeyo. Soutien na ngai pa na bino, na osenga bino ka opesa ngambongo te nga opesa ka batida. Ngana kola na dida, na tangi na dida, ata dida ka libaya, ata dida ko utaka poto. Soko lingo pesa ngango yebi adresse ya papa Lutumba. Yingwala Sirisange soko kitika kana isange tuni place à papa Lutumba ba komema yo okutanga mona sala na wana message na opesa mwana tangi kono yo monika solo yo amena wazo parce que hapa msibaba pechana za conchier hasa nini batika bien manda parce que tout ce que ba la guerre d'espoir pechana conchier c'est que pourquoi bazo traiter à conchier alors que ils ont déclaré droit de thèse parce que même la Bible oyebi yuma bara yanke rapetaka yuma mbo yuma bomaka ye bato bakamwa nga naza aventurier te nga nazaka dans la musique usana nga eza mbongo papa Lutumba ebisenga sie koluka mbongo te yo yemba na yo mbongo na yo eza na bakosha bato bosuma ngai na repetaka na lupangu ya papa Lutumba na isange 231 na Lingwala na repetaka wana moto nyonso azolukanga soka akutai na mama na biso journaliste soko moninga te yaka kaka na yafeni ya papa Lutumba nga nayebani kote nyonso oti na oluka jia Lutumba omema oyo omona ngai babi bato tu bana besoin ba passer na émission na biso pe ba commentaire ba numéro na biso eza touché na barre de quoi obenga bokuta na biso ti par relation hasard parce que makambo eza ndenge ndenge na bako so pe di manda kiti ba biso na nga to tshela se to pe gate ko ko ba tomo na ko ka di biso robongene komona nga mandola lo banzo te mama na swena le na sangi na fandi na kola lokola mwana soso ongana kipaka moto te o mokili turatu il n'est jamais trop tard na mokili la vie est un combat réponse na pesi yango faut que ça peut répondre à ma loba faut ba ba question de oui ou non te na loba non pourtant biso to zalaki na ye ya linga biso te tant que ça qui n'a pas dit nga betaka na bato oyo papa Lutumba travailler na bango ti akufi nga betaka te zone na betaka na bana oyo balongwaki batika papa ye moko donc na betaka na force wana te na rocha pointe po nyonso totambola na ngo nzambe ndayebi lelo na koloba bamisa kozwa makambo nsima yo msu nsima grand cameraman na nga nsima directeur biso za bato tomikitisaka biso za bato tolina papa Lutumba tolinga ranking te soki bamoni ke na lobi mabe balimbisanga me nga na odeklare kaka 3 ya orchestre na biso eza orchestre monene pardon vraiment pardon bon la conseil message ne kosa na mouvement lié dès que kemi boso monument oko le banini malobani ya malamu oko le bapona lié bon nga monument komona nga ngo ezolelisa nga na motema me na otonda mpe na esengo o papa yimbaka mokolo nakokufaka ke ekobeta njita ntima olobelaka bato maloba na ngai ya suka moto na ngai bakamata basala monima soki mopaya donc monimango yango oyo Vraiment, comprenez-nous, on est en plein dehors, on dit qu'il y a des gens donc on comprend parce que c'est une émission publique, donc on va comprendre parce que et déranger les abonnés la bisoté et ça va fanatique à vivre Lutumba parce qu'on va valoriser statut à vie dans la ligne là dans attends mon que muta télémina si ma caméra muta sali boy et tout ça binoté parce que c'est une émission morale banda tout ça nous pas on dit que va inaugurer parce que va inaugurer on va dire tout ça on va ça émission aya bon papa Lutumba nalobaki yango papa Lutumba baki soko yambi mopaya na ndako na yo kowela lekiste towela kiti kwani mopaya kofanda ake na ye aomema monument te osala émission epesi bien bandeko mosusu oyo bana bezo basala émission po papa Lutumba bai kombo na ye etangama mbalombala marke ya kufi me kombo na ye etangama mbalombala yango atikela biso monument kitoko tant tomona monument o président miningo napesi mbote esika ozali napesi mpe bakonza mboka nyonso mbote talaka biso soto totanga ekoma oboye me napesi bino
mbote na eloko okosalela papa lutumba mpona okanisa. Merci bazabone na biso kandi babarati par relation makambo na kosenga na medi okonda bakobalancer caméra parce que tongi tosala interview tous au moins 4 personnes oyo bakoloba babien fait ya papa lutumba bakoloba pourquoi ye na manda bazokante alors que baba na papa moko tokote ye aza mwana papa makila mais ye aza mwana papa atikeli bien papa atikeli ye orchestre tomekozwa bainterview ya bato toka bavi na bango. Merci mingi tozongi na plateau na biso toyambi papa na biso awa. Bonjour papa. Bonjour. Papa comment on a? Comment on a Angèle Benjamin Alanda. Ok papa, awa toza na mwana papa lutumba mais région na biso manda chanta yete. Bazo welela orchestre ya papa lutumba. Mwana lobi ke orchestre fozongi na bango parce que bango nde papa baza bana na ya makila. Pourquoi? Parce que manda chante depuis batikeli orchestre azo verser son communauté, azo valoriser musique à viete, azo sélection par concerté par répétition aboni orchestre. Conseil qui occupe ça entre yena manda. Manda zongi c'est le orchestre ou bien bon balé batikala ba yoka. Merci Yaya pour la question de Ngai. D'abord, on a commis Nzambe pour molimo ya papa na biso lutumba et continuer pour faire na kimia puisque biso nous sommes là bana lingua la tali l'autre côté par là mais tout ça bana oyo za pour papa lutumba depuis le bola ya tika biso na kati ya yoyo orchestre yeba makina batu nyonso ke atiki orchestre pa ya manda chante bien sûr même Ngai naza pour sentir penzaté impact wana oyo esengelaki ezala ntango batikeli manda chante et puis nayebi bien ke manda chante aza mpenza musicien oyo musicien monene na kati ya mboka na biso nayebi ke akoki kosala mie na ndenge batikelaki ye. Alors quant à ce qui concerne ndenge bazobendana lokola uti koloba ke bazobendana puisque eloko bareproche ye c'est que aza koverse bongo oyo te azorekolte na musique. Alors wana ezali erreur moko ya munene mingi et pourtant ye asengelaki a partir ya ndenge balege ye orchestre wana asengelaki asala makambo ya minene oyo ekokai kotindika ye likolo kolekata niveau oyo ye azalelaka niveau oyo biso toyebaka ye ke azalaka manda chante akokaki amema lisusu makambo likolo puisque omoni papa lutumba ce n'était pas n'importe qui yo moto soko lobi olobela na kombe ya papa lutumba il faut zala pe il faut yeba ndenge nini okoki komema ampleur wana. Alors kowela na boye ezosala penza mabe puisque kowela na eza lokola bitumba ezosalema ube likolo ya tombo ya papa lutumba. Alors eloko ndenge wana biso bana Congo tokoki kondima te ke esalema ndenge wana nga nakokaki kokanisa ndenge nini na ndenge na ngai nakoki komona ke bavanda nano esika moko mpe baluka bakulutu mosusu ya miziki baoyo bazosala bakombo batolokola napata mutu lokola Félix Wazekwa lokola Nyoka Longo lokola bamama mbili ya pele bachala mwana batu lokola bongo bavanda esika moko basolola likambo wana epuis souwe ya munene ekozalake na leki oyo aza pembeni ye mwana biologique ya papa lutumba na manda chante bayokana de manière à ce que bakenda elongo nazana mutuna moko avant que na ko bakolobela eloko est-ce que leki awa akembi puisque kolobela papa lutumba eza n'importe quel mutu puisque papa lutumba aza mutu ya munene so tokanisi babisika na biso toza bana mike biso baoyo toza bana mike mais nzambe asali grâce ngai nabotami na Kisangani mais nakoi na Kisangani nayebaka makambo papa lutumba ntango banzembo wana kalakala wana mpe nakoki koyemba banzembo mosusu mais lokola papa lutumba te leki wana estce ata kembi mwa moke puisque manga liboso olia yango ifo mona ke manga eleli wana ifo tokoma tango tolia soki akembi nakosenga ke ndango na manda chante sikoyo bakende place moko tango lisolo na ekobeta makati na bakulutu wana bakende esika moko de manière à ce que liso ya leki eza lokola liso moko ya kengedi la kotala ndenge nini mwa alomea esoki ezokwea wapi soki ezosala mosala monene ezosala misala to ndenge nini puisque bato batikali na nkongo na ye bato bazali liboso na ye mpe bato bazali bamama bazali banani po mwa alomea papa tuni est-ce que kembi parce que faito zingi semi kwa répondre oui soki oyokinga na likambo dati tunakanga ntango mosusu mayeba bomona na mitema ya bato bango bazali kobebisa mokili soki pekana na motema ekoluka
nazali kolela dati donc naoloba te na répondre papa kana mongongo yenda osije so na kembi ou na kembi te. Bon, merci. Comment aller kunani? Hier. Ah, hier. Hier releki. Merci pour na yoki moi eloko obeti wana et ça la moi kitoko na matoi. Bien sûr. Namoni kulutu na yo nani manda chante. Ye aza kulutu na yo, ye akota na ba rivière na ba nini akuma pe na ba fleuve. C'est pourquoi papa monaki ide moko kolobake atikela ye. Alors soki ye pe aza mutu ya maela aza pe mutu aza motema ya kofungwama ngana kosenga na kosenga na manda chante azwa yo za la mopanzi beaucoup ba ensemble biso wana penza ekosala eloko ya kitoko pe ekozala ese. Ok, merci papa, tu fais bien vraiment. Merci. Vraiment, président Manda Chante qui conseille. Pour comprendre, on a un ministre parce qu'il y a un papa Lutumba. Tant que kaka. Faut qu'on y s'entende. Toujours quand j'ai toujours l'interview, la plus aujourd'hui papa, bonjour papa. Oui, bonjour, comment ça va? Papa, comment on a Doyen de Bras Congo. Papa doyen de Bras Congo. Conseil ni yoko pesa entre moi na papa Lutumba gère pour madame Manda Chante. Toki ke bazo wele la papa ba moni balé ko pesi ngombo. Famille ezo réclamer pourquoi parce que Manda Chante depuis azwa orchestre aversa les sous mbongo na famille te. Abomi musique avec Lutumba et yo kana kali sous te. Ba bila ndenge ba mikonzi ba ko binango et puis na mara sous te. Ce que conseil ni to yo papa yo doyen. Oko pesa entre Manda Chante na gère ba kabwana. Manda Chante c'est bon orchestre ou bien bon balé ba sangana ko te ba bossa na papa Lutumba. Merci pour la parole. Manda depuis Wenger, on le connaît, c'est un gardien. En principe, à la conflictualité. Donc, ce que nous pouvons demander, c'est la réconciliation. Alors, la réconciliation, c'est bien, c'est mieux. Partout, le problème ne manque pas. Il faut toujours favoriser le dialogue. Le dialogue, que les deux parties se retrouvent. Et côté famille, et côté artiste. Donc, c'est ça le plus grand conseil que je peux donner, c'est plutôt la réconciliation. La réconciliation. Manda, c'est un grand artiste, tout le monde le connaît. Sûrement que si le vieux Lutumba a fait appel à lui, c'est pour son savoir-faire. Mais nous aussi, Manda, quand il était dans le pays, il a trouvé des vieux qui l'ont encadré jusqu'à devenir ce qu'il est devenu. C'est la même chose, si j'ai un conseil, nous, ça son tour, il doit créer, il doit encadrer les petits. Et comment tu t'appelles encore? JR, il doit s'encadrer JR pour qu'au finish, les deux se retrouvent. Pour que JR aussi se retrouve, que demain on puisse parler aussi de eux. Donc la réconciliation c'est mieux. Papa Manda, ceux qui m'ont Coco Zali, mettez-vous ensemble, vous avez beaucoup d'expérience, on vous connaît. Tala ici Kabouti, Tala Nenga Bajirabino, mais quand vous encadrez, vous êtes un grand musicien, tout le monde connaît vos valeurs. Ce n'est pas pour rien que le vieux vous a choisi, mais la réconciliation c'est mieux. La réconciliation c'est mieux. C'est tout ce que j'avais à dire. Ok, merci. Mais papa, conseil ni pour couper sa Manda. Nenga zu ba musicien vieux, alongo li bango, azu ya mo fati bango sur place. Donc a bomi penza orchestre. Bon, c'est difficile de donner un point de vue aussi longtemps que je n'ai pas écouté l'autre côté. Je n'ai écouté qu'un côté. Il faut qu'on écoute sur l'autre côté pour avoir une vraie position. Comme ça, à pied levé, je ne peux pas donner un point de vue. Mais il est assez sage, il est assez sage qu'il puisse mélanger, qu'il puisse prendre quelques éléments de l'autre côté pour avoir un peu l'équilibre. L'équilibre, c'est mieux. Mais je ne connais pas ce dispute de quoi, donc c'est difficile que je puisse donner un point de vue. Mais le souhait et la sagesse auraient été qu'ils puissent faire des mélanges. Merci papa. On a entre Manda Chante et JR aza muto akoli na maboka Lutumba. Donc ayebi pena ko improviser banzebo Lutumba nyonso bien par rapport à Manda. Tandis que Manda aza mutauti na wenge. Et là banzebo mususu o Manda ko sa interprétation na ngona ndenga ki wenge et opesa pena kitoko mingi vraiment. Vous êtes préféré en tant que biso bana lingwa to préféré va pesa JR orchestre wana et ça la bien. Merci pour regretter choix. J'espère que tu vas conseiller tout va pas la biso lingwa la pesi. Mais eux ils sont très capitaux.
talo nga na simbi balobi bosa la réconciliation chia boyo kana ka botam ko ke sa papa ngai naza vraiment na problème ya fe wana te toyokanaka déjà tozalaka esika moko po omoni biso tolongolaka papa Lutumba pasi na motema ngo batiaka monument mokolo batiaka monument soki orchestre ebetaka te bien ezalaka te toyebi te so dongai tozala papa Lutumba ngai akufa na jour wana ntango baleki oyo ya yo ve manda baye basali mosala na bango na misu na yo tosangani mpe ensemble mais pourquoi kobimisa baproblème abongo tozalaki mal aimé na mouvement wana balingaki biso te ntango tomoni ke balingi biso te biso mpe towana tala na biso orchestre mpe eza ya biso mokolo mosusu na ya tobeta na kamina apresente bamisien bayemba tuninga kombo na ngai kombo na biso JR Lutumba azongisela nga na micro yekundi oloba Lutumba ngo nga na problème na ye te eza nga te naponaki nabotamake soki mwana Lutumba eza nga te nzambe ayebi ndenge atiaka makambo na ye via yebi ndenge anyokola biso biso toza na problème te toza baleki mpa na ye ya bandi miziki liboso na biso toza na droit na kasi ya orespecte ve wana mais ye mpe a reconnaître savoir faire ya bapeti na ye papa alobi boyokana soki mpe avie ndenge bapapa balobi conseil oyo bapapa bapesi yo soki ekoti oko bavie conseil oyo bamikolo bapesi nga nasengi yaka tokutana toyokana eza simple namoni bino boyebi via na date eti makasa olinga te nga siko na comprendre yo ni moto olinga te ngai na olinga moni likambo ebanda position nga kofanda teke na bengisi ve manda yaka tokutana na ana toi orespecte aza grand frère ye nde fa bandake namoni bobenga peti wana aya tosala nini tofanda toyokana po biso tokoli na komikitisa koloba te lokwa misiki na dodeborde na bandofinga ye na ndoma n'importe kona bika aza para aza na bana na ye aza na pasi na ye aza na bandeko na ye soki ye yaya abike bon namoni ke na nzela ya bajournaliste obe na nzela ya papa Nyoka Longo obe na nzela ya président Félix Waseka tokutana quelque part nga na oya na oboya te na oya ok président Manda chante nde kaka vileki na JR alobi soki bongi boyokana vraiment JR nayebi te soki oza na mbote ya kopesa papa parce que vraiment tokumi na suka ya émission na biso mbote nanga mingi papa Lutumba ndalobaki yakiangani bato nyonso basutena JR Lutumba bana lingwana nyonso napesi bino mbote ya John Lokondo napesi yo mbote base na ngai ya maisha napesi bino mbote peti na ngai ya Minata Lutumba napesi yo mbote Mireille Lusansu Jeannette Alua bana tout ya poto papi Tombala papi Menga de Vendôme prêtre merci JR la grande dame de Paris bijou à fou à Mateso ah la grande dame de Paris bijou à fou à Mateso à fou à Mateso artiste no ye soro lukinga oluki mère o moi guidar mo boye tia makelele na parler mingi nga na singa nde guidar pour na beta guidar na yemba rappel na beta ra trouve donc na pena donc artiste ya makila ya wili musheni koda mmoka balobi ba passe na biso nyoto sanction lipoke to pesi pa na yo mais na poche na yo to moni yango ezo pese te tombola yango soit passe ba petit na biso passe na biso za mingi ba guitare kaka biloko wa ya musala biso mbongo te mbongo ya mungongo na biso nde mbongo na biso me ba guitare auto répéter pe bien na kombo ya moto to tambisa le basuka ni okoba na chaîne na biso version nouvelle TV na remercier bino marababoye ezalate makambo ezala te etikala kosala mabe te mwana na bino JR Lutumba eyo na émission nyonso tosali na chaîne soki bomoni nalobi makambo mabe en tout cas bolimbisa nga nga naza nano motu te nazotambola na kombo ya papa oyo azalaki respect makasi nakokoya kosalir yango te soki omoni nalobi mabe olimbisa nga soki omoni mpe nalobi malamu oyo alinga luka JR Lutumba ye na aveni papa Lutumba avandaki JR avandaka wana esika papa Lutumba akufaki na isange 231 merci lemo ya biloko ya papa Lutumba soki oyembela mpenza version nouvelle TV côté papa Jean-Pierre Mulungu aza ayoka nde mwana na ye JR Lutumba paloli yango ya kopala landanga na version nouvelle TV JR kunza kolela mwana papa Lutumba mongongo na ngai ya mawanga nga JR na version nouvelle TV merci ok vraiment merci tokomi kochite l'émission na biso babi merci na yo babi lelo performance pour Kayo la grande dame de Paris babi bijou à fou à Mateso babi ka mutu moko boire akoka kwani nga pena boire parce que na yoka ite eza koya na yoka ke yo moko pozo ya babi yo moko za cadeau non emballé pozo ko ye nga pena kokanga na yo encore babi ko va na bonda to ko va na bonda les logos et un grand coucou babi boss na nga merci toujours merci ba tout balinga version nouvelle TV donc continuez à s'abonner massivement parce que moi bloque abonné ça la malade
yo penza ovano to yamba muto sa no permission na statut ko za ka par relation babi muto to ya ka place na na baraka e ngali ngana ronkinte omonde na yo kusanisa ba on a demanda babi relation de makamo muto to ba boka ka to to pesa ba mbongo ba boaka yo ba koma kase babi jipe ye ezo lokota ba o to ba boaka ngai na lokota na ngana otombola babi na yo moko babi respect Koda mboka ya na leli vie na leli babi joueur mboka munena mboka babi numéro 8 ya mboko trésor putu na boko te konani foka na bwa ko pomona ke jipa relation azoli et ça nga bien kande na zara jip maman merci na équipe technique na biso babi Medi Okonda musala malamba babi po émission makitoko po nga pele makitoko fo cameraman za buga so cameraman za mabe mabel quoi ba makabo boluka ba cameraman na kitoko ba ça kitoko babi version nouvelle TV la mona version nouvelle TV waka muke mozayo muko merci à la prochaine émission bye. Franchement notre pas il est mort malgré il est mort il avait dit que non après maman mettez la monument hein. Mettre la monument, le Tumba Simaro. Mettre la monument, je parle en français, c'est très éloquent. En français, en anglais, I'm strong. Le Tumba Simaro. Non, attendez pas. Non. Oh, laissez-moi parler. Je chante. Manaya Tiamo, ça me joue comme maman. Manaya Tiamo, je ma cambo. Ah, yo dis franchement, c'est notre vieux, de Lingwala. Je suis un robot, vous venez. On a un terrain local. Ah. Très éloquent, gratuit. Bandeko nanga ba Congolais partout dans le monde, bon s'abonner na version Nouvelle TV. Version Nouvelle TV, ba gag, ba film, nyonso etali culture ya Congo, tous s'abonner massivement na kati ya version Nouvelle TV. Bon s'abonner massivement. Siècle, c'est pas pareil. Ayuna.